Bungisa na yo lopango, bungisa na yo motuka, bungisa na yo elamba, kasi kobungisa te bongo makanisi, pamba te makanisi ezali ebandeli ya manso na kozala ya moto. Atako Tata oyo akela likolo na se, pokwa bokozalisa mokili na lolenge na yango ya kitoko tozali komona, ezali kaka ewutaki bongo na kati ya makanisi. Lolenge moko mpe na bino baye bozwi libaku ya kolanda biso, pokwa bokozala na ndako ya kitoko, lopango ya kitoko, bakiti ya kitoko to etando oyo to televizio ozali kotalela biso, ewutaki nyonso kaka na makanisi. Obandaki yambo na kokanisa nini esengeli nasala mpo nasomba motuka, nini esengeli nasala mpo nasomba lopango, nini esengeli nasala mpo nasomba televizio. Esima ya kokanisa nde okotaki na kati ya etumba, mosala nini ekoki kosala to lolenge nini okoki koboma makoki mpo koka bokosomba maye manso oyo ozali nango ntina. Mbote mingi na bino baye bozwi lisusu libaku ya kolanda Vuvamu Television et surtout mingi na kati ya emission nango Makanisi ya bato. Tozali vraiment na esengo makasi ya koya lisusu liboso na bino. Ndenge tolobelaka bino tango nyonso, moto nyonso na kati ya mokili azangaka te bongo makanisi ya kopesa to pe makanisi ya koyamba. Tala tina ena wapi Vuvamu Television ebanza koyela bino emission kitoko Makanisi ya bato. Pamba te moto na kati ya mokili soki abebisi makanisi na ye, bakobenga ye bongo moto ya liboma. Mais esengeli tozala na makanisi ya malonga mpo tokoka bo kotambusa bomoi na biso bo elongobani. Matondo mingi na bino banso, lelo tozali lisusu na esengo ya koya pene na bino mpe kokumbela bino thème ya kitoko tokolobela lelo ezali bongo nani nde mosali ya Nzambe. Lelo ebele ya bato Soki obandi kosolola na bango mpe otuni bango motuna, Nani nde mosali ya Nzambe? Ebele bakoyanola kaka, Pasteur nde mosali na Nzambe, evangeliste nde mosali na Nzambe, berger nde mosali na Nzambe, diacre nde mosali na Nzambe. Nzoka, mosali na Nzambe eza kaka te oyo atelemaka liboso ya bato mpo na koteya bato. Kasi mosali na Nzambe ezali bongo na biteni nyonso ya bokeseni. Yambo tokoka bo koleka na kopesa bino bandakisa ya lolenge ya basali na Nzambe, tokolimbolela bino nani yango nanu babengi mosali. Mosali azali moto oyo azali kosala mosala moko songolo. Nzambe azali nani? Kolandela definition oyo biso tozwi na kati ya lisanga ya Vuvamu, Pamba te topusani pembeni ya Nesongi ya Nzila, oyo azali bongo mokobi misala ya 1921, baye na ntina moko ya kolamusa bongo Bayindo makanisi mpe ya kozongisa biso na esika oyo tobungela. Na nsiku batangisi biso ete Nzambe to Tata Mokeli azali Molimo oyo eleki milimo nyonso na nguya mpe na bokasi. Siko mosali ya moto oyo aleki milimo nyonso to molimo oyo eleki milimo nyonso na nguya mpe na bokasi nde nani? Solo bandeko balandi, Biso banso toyebi moto yambo aya na mokili oyo ya mosuni, awutaka nanu yambo na mokili ya molimo. Nzoka nde na mokili ya molimo, esika oyo wapi Tata Mokeli to Monzambe avandi. Maitre ya milimo nyonso ezali bongo Nzambe. Ye nde moto apesaka moto likabo. Ye nde moto atindaka moto kati na mokili mpo aya kokokisa mposa moko songolo to amonisa likabo oyo atie kati na ye. Bandeko balandi, moto ntango aye na kati ya mokili, bato nyonso babotamaka na likabo ndenge moko te. Eza na bato mosusu abotami moteyi, eza na bato mosusu babotami molakisi, eza na moto mosusu abotami joueur, soldat, moloni to mpe mobokoli. Elingi koloba ete moto nyonso oyo aye na kati ya mokili oyo aye na likabo na ye ya bokesi. Yango ekosala ete biso nyonso na kati ya mokili toresonaka ndenge moko te, toza mpe na likabo moko te. Eza na moto mosusu otinda bike koma soldat, akoyebi biso te, nga maki soldat nalingaka yango te, nga nasepela kozala na nga moloni. Moto mosusu bayebisi eke ezala moloni, abi ee te, moloni eza pasi, nga nasepela kozala na ngai joueur. Esika mosusu bato bamoni kozala joueur eza pasi, esika mosusu bamoni kozala soldat eza pasi, esika mosusu bamoni kozala moloni eza pasi. Mais moloni ebimi facilité epai ya moto mosusu, soldat mpe ebimi facilité epai ya moto mosusu, kobeta mpe lisano ya motopi ya maboko ngizi ebimi mpe facilité epai ya moto mosusu. Elingi koloba ete moto na moto azali na facilité ya kosala mosala kolanda likabo oyo Nzambe to Tata Mokeli atiaki kati na ye. Ya solo bandeko balandi, tokolimbola mwa moke esika yango moto awutaka. Moto yambo aya na mokili ya mosuni, na mokili oyo emonanaka, awutaka nano yambo epai ya Nzambe. Or moto ntango awuti epai ya Nzambe, Nzambe akoprépare moto wana to molimo wana ndenge nsiku etangisi biso. Ekoprépare molimo wana, kotinda yango na mokili ya mosuni, kolandela posa oyo bato bazali nango na kati ya mokili ya mosuni. Tokopesa ndakisa lelo na mabele ya Afrique. Baafricain tobungisa boyebi bwa biso, tobungisa bonzambe na biso. Oloko tobungisi bonzambe na biso, elingi kobake bayindo bakotambola na droiture te. Nde Nzambe akoprépare milimo to molimo oyo ekoya mpo na kotangisa bayindo, kozongisa bango na kati ya droiture. Lolenge moko mpe bayindo ntango mosusu baza na basali bilamba te to basali basapatu te, mpo soki lelo tobimisi bamarque nyonso ya basapatu, okomona kaka made in. Bino moko bopesa biyano. Mais marque oyo vraiment eza ya bacongolais, esalemi epai ya bacongolais, ntango mosusu eza te. Nde Nzambe akoprépare milimo mibimba na eteni ya mokili ya molimo mpo atinda bango baya kosalela bacongolais to bayindo basapatu na eteni wana. Elingi koloba ete bato na bato na eteni ya bokeseni bakoya awa na mokili ya mosuni mpo na kokokisa posa to komonisa likabo oyo Tata Mokeli atie kati na bango. Yango tobengaka badon inné, likabo oyo moto abotami na yango. Ntango moto aye, moko na moko akosala makasi kolanda likabo atie kati na ye, akoka bon komonisa yango. Yango tomonaka epai ya baloposo mpe bato baza baconscient, batia baécole d'orientation. Mpo na nini? Akosala lecture ya likabo oyo mwana abotami na yango, mpo ayebi ete mwana oyo, likabo abotami na yango ewuti epai ya Nzambe, esengeli to oriente ye akoka bo kokola na likabo oyo ya ye na yango. Yango komona bazalaka toujours baspécialiste na badomaine nyonso ya bokeseni. Mais biso epai na biso, lokola toyebi te moto ayaka na mokili ya mosuni na badomaine nyonso ya bokeseni baza basali ya Nzambe, tokonsideraka mingi baoyo batelemaka liboso ya bato mpo na koteya. Bandeko balandi, thème oyo tozolobela lelo ekosenga vraiment na biso tokotisa makanisi na biso, biso banso, mpo toyeba vraiment nani yango nde mosali na Nzambe. Na bino baye bozwi biso na nzela to na katikati ya émission, tozolobela lelo nani nde mosali na Nzambe. Lelo soki pasteur aye kotala moto na ndako, moto akoboma nzoto, akoyamba ye na lokumu nyonso. Mais soki ndakisa cordonnier aye kotala yo, ndakisa mopanzi sango aye kotala yo, ndakisa soldat aye kotala yo, okozala na même considération te ntango mosusu na pasteur, ntango mosusu na évangéliste, ntango mosusu na berger to nani. Bato tokei mingi, penche na biso ekei mingi to pense na biso ekei mingi, mosali na Nzambe eza kaka moto atelemaka liboso ya bato mpo na koteya solo. Bandeko balandi, tobandi soki lelo moloni aza te, soki lelo moloni aza te, baye oyo bazwaka libaku ya kolonela biso banzete ya safu, banzete ya manga, bandunda, bamadesu, likabo wana oyo abotami nango ya kozala moloni ekosunga biso baye ntango mosusu baza na likabo wana te, tokoka bokotongama banzoto na biso. Nandimi te moto moko te abeti un mois alie te akozala na bomoi. Okozala na bomoi te, nandimi te. Or mpo koka bokozala na bilei pene na yo, Tata Mokili abongisa basali mobimba oyo bakozwa libaku ya kolonelaka biso bilei oyo ekosunga biso tokoka bokotonga banzoto na biso. Nandimi te moto oyo azali bolumbu akobima liboso ya bato atambola. Nandimi te obima liboso ya bato bando teya. Nandimi te obima liboso ya bato bando tangisa. Nandimi te. Mpo koka bokoteya bato, okoka bokotangisa bato, esengeli ozipika nzoto na yo. Siko moto oyo wana Tata Mokeli apesi likabo to Nzambe apesi likabo ya kosalela biso bilamba na bamodèle nango nyonso ya bokeseni. Bamisusu balingaka: "Ah, nasepelaka bubu na ngai ezala boye, nasepelaka chemise na ngai ezala boye, nasepelaka pantalon na ngai ezala lolenge boye." Moto azwi temps ya koconcevoir idée wana mpo amatérialiser yango azali mosali ya Nzambe, pamba te likabo wana yango awutaki nango na mokili ya molimo, aye nango na mokili ya mosuni mpo akoka bo kopesa biso bilamba oyo ekosunga biso ata na bamalili. Tomonaka na bamalili mosusu tozalaka na yango. Moto azokoka te kotikala nzoto polele, esengeli azwa elamba moko ya kiloko abokolata. Moto azwi libaku ya kopesa biso to ya kotongela biso elamba mpo ezipika biso nzoto, tokutana te na bokono, pamba te malili ekoki kokumba yo mpe na bokono. Ye nde mosali na Nzambe. Tokozwela bino ndakisa ya basoldat. Lelo bitumba par-ci par-là, mais bato baza censé to baza destiné ya kodéfendre ekolo ezali basoldat. Eza moloni te, eza mpe motongi bilamba te, ezali moto oyo Nzambe atia likabo kati na ye kaka na mosala défendre ekolo mpe ya kobatela bayimboka na biloko na bango. Bazali basali na Nzambe na eteni wana ya kobatela ekolo mpe kobatela bayimboka na biloko na bango. Solo, bandeko balandi, esengeli na biso tokɔtaka ntango nyonso na likanisi wana ya kolongola makanisi na biso ete mosali na Nzambe eza kaka moto atelemi liboso ya bato mpo na koteya. Tobandaki kosolola na bandeko, tomekaki moke kosolola na bandeko ya bokeseni. Tolobi: "Bandeko, ah, mosali na Nzambe nde nani?" Ebele ya bandeko babi: "Te, mosali na Nzambe eza moto atelemi, batata ya milimo." Solo, bandeko balandi, basali na Nzambe eza kaka batata ya milimo te. Tata mokeli oyo tobengi Nzambe azali na eteni ya molimo, azali mpe na eteni ya mosuni oyo na kote ya bapaya babengaka ye omnipotent, omniprésent, omniscient. Elingi kolobaka tata mokeli azali religion, azali politique, azali mpe science. Biteni nyonso ya bokeseni nde esali Nzambe. Elingi koloba ke tokokuta Nzambe na religion, tokokuta Nzambe na politique, tokokuta mpe Nzambe na science. Baye bazwi libaku ya kozala na eteni ya religion bazali basali na Nzambe na eteni ya religion. Baye bazwi libaku ya kozala na politique bazali basali ya Nzambe na eteni ya politique. Baye bazwi libaku ya kose retrouver na science bazali basali ya Nzambe na eteni ya science. Soki ozali ndakisa motei na kati ya kilongo to na kati ya religion, ozali mosali ya Nzambe oyo aye na ntina ya koteya bato botata mokeli ndenge nini etambolelaka. Soki ose retrouve na kati ya politique, ozali mosali ya Nzambe oyo oye kolakisa bato lolenge nini bakambaka to ndenge nini bakambaka ekolo to bakambaka eteni moko songolo. Soki ozali na eteni ya science, yo nde komonisa mosala ndenge tolimbolelaki bino. Mayo oyo atelemi liboso ya bato azali koteya azali mosali ya tata mokeli, mais sukeli kaka te na baye bazali koteya yango. Komona ebele ya bato bazalaka na considération moke liboso ya bakambi ya ekolo na mabele ya Afrique. Moto aza na facilité ya kofinga chef de l'État, moto aza na facilité ya kofinga ministre, moto aza na facilité ya kofinga député, mais moto aza na kilo akokoka ntango mosusu te kobimisa maloba ya mabe mpo na pasteur, akoka ntango mosusu te kotutoyer pasteur, mais aza na facilité ya kotutoyer chef de l'État. Bandeko balandi, eza kaka nkokoso bakotisa na mitu ya bato, mpo bato bayebi ete bato batelemaka liboso ya bato, oyo batelemaka liboso ya batelemi na chaire bazoteya, bango nde baza na considération moko suprême, bakoki te koreprocher bango. Baterme mosusu ebimaka: "Ne touchez pas mes oints." Donc mpo na bango, oint eza kaka moto atelemi liboso ya bato nde azoteya, mais chef de l'État aza oint te, ministre aza oint te, député aza oint te, cordonnier aza oint te. Aza na légèreté liboso ya cordonnier, aza na légèreté liboso ya couturier, mais aza na kilo ya makasi. Ntango mosusu azobanga kutu kobimisa ata liloba, ata kutu ya kotutoyer même pas, azokoka yango te. Solo, bandeko balandi, ezali makanisi oyo bakotisaki kati na bayindo ya koconsidérer plus bato oyo batelemaka liboso ya bato mpo na koteya, mais ntango mosusu ya kozanga koconsidérer bato na balikabo na bango ya bokeseni. Bandeko balandi, na bino baye bozwi libaku ya kolandaka biso, Vuvamu Télévision eyei na ntina kaka moko ya kolamusa biso na pongi mpe ya kolongola maye maso ya mabe oyo mopaya akotisa kati na biso. Elimboli nini? Tozalaka kaka te na considération ntango mosusu liboso ya bapasteur. Biso na kokende mwa moke mosika, atako ekoswa, bomeka moke kolimbisa biso. Lelo, ntango mopaya ayaki na mabele na biso, mopaya ayika na likanisi moko ya kodésorienter l'homme noir. Mpo désorienter l'homme noir, autilisaki bafaculté misato: religion, politique mpe science. Na religion, toyebi autilisaki bamissionnaire na nzela ya Église catholique. Lelo eboti bamangomba ya bokeseni eteni ya christianisme. Baye nyonso bazokoba na eteni ena, ndenge batangisaki biso, bango nde basali na Nzambe, baza kuda droit ya koreproche bango te. Etikala lelo grave na mitu ya bayindo. Mosali na Nzambe esengeli abina ata mabina ya bosoto, bakoreproche ye te. Lelo baka ya pédophilie ebimi, bakoreproche ye te. Ne touchez pas ya mewe. Mais soki ezalaki alanga nzembo moko, asala bosoto, okomona eza publié partout, atako tokotolere bosoto te. Soki ezalaki coordonné moko, asala maye moko elongobani te, yoka nde bakofinga ye. Mais pas ya mosala Nzambe. Bato bazobanga, babi: ne touchez pas, ne touchez pas. Baza basali na Nzambe, esengeli te kofinga bango to koporte critique likolo na bango. Bandeko balandi, ndenge towuti bongo kolimbolela bino biteni nyonso ya bokeseni, balikabo nyonso oyo bato bayaka na yango, bazali basali na Nzambe na biteni ya bokeseni. Esengeli ntango ovandi, ntango olati vraiment sapato na makolo na yo, ntango olati sandale, ntango olati lipapa, esengeli ozongisaka matondo ya makasi. Esengeli yo moko milobelake soki cordonnier azalaki te, ntango mosusu kino lelo nde makolo na ngai ezokaka. Soki cordonnier azalaki te, ntango mosusu kino lelo naniataka bosoto nde ekumbelaka nga bokono. Mais na grâce ya cordonnier, tolati bachaussure, tolati basandale, tolati balipapa oyo ezoprotege biso yambo contre bamicrobe mpe contre maye mosusu elongobani te okoki kokumbela biso mpe maye ya mabe na kati ya banzoto na biso. Elingi koloba ete moto asali mosala ya monene wana mpona koprotege biso azali mosali na Nzambe. Tokokende mwa mosika na baminganga. Lelo moto abeli, akokende mbango na hôpital, mais moto wana oyo akoconsulte yo, oyo akokomela yo médicament oyo ekosunga yo olongwa na bokono, ozonga normal, poteya, potambola, obeta bale, mpo telema liboso ya bato, mpo koka bokokamba malamu, moto oyo wana bapesi mabombami wana, bamédecin nde baza bongo, baza basali na Nzambe. Pamba te médecin soki aza te, soki otungisami, tobandi kokumba okino na liwa. Mais moto atelemi, azali kobunda, azali kosala baanalyse mokolo na mokolo mpo na koluka kobikisa bokolongono bwa nzoto bwa biso. Yokanisi mayele oyo wana aza na yango, alokotaki yango epai ya nani? Soki epai ya Satan, ndenge bino bomesana koloba te. Mayele oyo aza nango wana mpo na kobikisa banzoto ya bato, mpo na kopesa mino oyo ekobana na bokono oza nango, azwaki yango epai ya Nzambe. Elingi koloba ete na eteni wana ya kosunga banzoto ya bato, médecin azali mosali na Nzambe mpo na kobikisa banzoto ya bato. Tokokende mwa mosika. Lelo soki ekolo na biso Congo ezwa libaku ya kozala ntango mosusu na mwa ndambo ya indépendance, eza na banzela ya bajoueur ya V Club na mikado ewuta na bapoliticien te. Na lisano ya motopi, bayokani malamu te nde ekumbi révolution kino ebotaki le 4 janvier. Yango komona ntango nyonso Fumukusu kia Mozala pana na Ngola abetaka se te ke to récompense baye ena oyo basala ete lelo Congo eaccéder na indépendance. Tata mokeli to Nzambe asalaki na nzela ya bajoueur, na nzela ya V Club na mikado. Injustice ekoka bo kosalema mpo ebota soulèvement oyo ya le 4 janvier, ekumba Congo kino esika oyo ezali lelo. Bakotaki na bapoliticien te, bakotaki na bato bateyaka bato te, mais bakotaki na nzela ya bajoueur. Elingi koloba ete na biteni nyonso ya bokeseni, Tata Mokeli akokela, ndenge tolimbolaki ke Tata Mokeli na religion, Tata Mokeli na politique, Tata Mokeli na science. Yango ebele ya bato balobaka ntango mosusu: "Ah, Fumu Kusu fala suka kaka na koteya bato." Mais mpo na nini Fumu Kusu akoti susu ti na politique, Fumu Kusu akoti susu ti na science, ye ko mosali na Nzambe? Non, wana ezali concept oyo loposo mpe bayelaki biso. Mosali na Nzambe aza kaka mpona koteya bato, ke mosala ya Nzambe eza kaka koteya bato. Mais na nzela ya nsiku oyo totangi, na nzela ya boyebi oyo tozwi pene ya Fumu Kusu Kia Nzala Pana na Ngola, batalisi biso ete Tata Mokeli azali science, Tata Mokeli azali politique, Tata Mokeli azali religion. Eza na eteni moko te bakoki bongo kotika oyo ezangi bongo bonzambe na kati na yango. Bandeko balandi, lelo tozali kolobela nani nde mosali na Nzambe. Esengeli na biso koyeba ete mosali na Nzambe ezali na badomaine nyonso ya bokeseni. O se retrouve na eteni ya religion, bozali kosala mosala ya Nzambe na eteni ya religion. Bo se retrouve na eteni ya politique, ezali baye oyo bazali kosala mosala ya Nzambe na eteni ya politique. Bo se retrouve na eteni ya science, ezali baye bazali kosala mosala ya Nzambe na eteni ya science. Elingi koloba na biso ete esengeli tozala na considération na balikabo nyonso ya bokeseni na baye baso bazali kosala mosala na bango na kati ya mokili. Lolenge okonsideraka ntango mosusu tokoloba nganga ngunza, lolenge mpe koconsidérer président de la République, mpo na nini te ministre, mpo na nini te mpe député, esengeli ozala na kilo ntango mosusu ya koloba mabe na ye liboso ya bato, kofinga ye ntango mosusu liboso ya bato, kozanga respect ntango mosusu liboso na ye, liboso ya bato. Lolenge moko mpe na baye baza na eteni ya science. Joueur ti azobeta balle na kati ya terrain, aza mosali ya Nzambe na eteni ya masano. Likabo wana ya kobeta balle, Nzambe nde atiaki yango kati na ye. Tant que bino bovandaka na bandako na bino, na basalon, na bacoin, bovandi bozofinga mokonzi ya mboka, bozozanga considération na bandeko oyo ntango mosusu aza cordonnier, yeba ke bozozanga botosi liboso ya Nzambe kona likabo atie kati na moto. Couturier eza likabo oyo Nzambe atie kati na ye. Esengeli tozala na botosi ya makasi na likabo oyo Nzambe atie kati na ye. Esengeli tolongwa na bizaleli oyo wana oyo tozalaka na yango ntango nyonso ya kofinga to mpe ya kotyola, ya kozanga respect ntango mosusu na mai ena oyo tomonaka na kati na biso. Eza ezaleli oyo ya mabe mopaya akotia kati na biso, mpo kozanga respect liboso ya chef de l'État ezali libabe. Kozanga respect liboso ya quado to ya chauffeur to ya ajusteur ezali libabe. Chauffeur oyo akumbi milimo ya bato na kati ya mutuka akolonga bino ndakisa ipene mpo akomisa bino kino na gare centrale. Moto oyo wana azosala mosala ya bongo, akomi milimo ya bato ebele. Est-ce aza mosali ya Satan te? Aza mosali ya Nzambe, pamba te soki lelo chauffeur akumbi bino malamu te, boarrive na accident, bato oyo bakokufa eza bato ya Nzambe. Na biteni nyonso ya bokeseni ekosala ete carence to maka ekoka bokokɔta na kati ya mokili. Ndakisa, boperdre artiste musicien, bato bokolela. Boperdre couturier, bato bakolela. Boperdre cordonnier, bato bakolela, mpo batalaki: "Ah, toperdre moto oyo amemaki eloko moko songolo na kati ya bomoi ya bato." Elingi koloba ete na biteni nyonso ya bokeseni ezali complémentarité, ezali bongo kocompose tobengi Tata Mokeli to Nzambe. Esengeli na biso kozala na considération ya makasi na baye banso oyo bazali pene na biso. Ntango ovandaka, ntango ozotambola, ntango ozosala maye maso pene na yo, yebaka ete te eloko nazosalela ezali moto oyo asalaki yango azali mosali ya Nzambe na domaine oyo. Ndenge bato mosusu balobaka ke ah, téléphone ezali science, ah, télévision ezali science. Caméra ezali science. Nzambe akoki komélanger na science te. Te, bandeko balandi, même elamba olati ezali science, même fufu oliaka ezali science. Eza na esika moko te oyo moto akokima tata mokeli. Biso nyonso na biteni nyonso ya bokeseni tozali bongo basali ya Nzambe. Ntango ovandi, zalaka na considération ya makasi. Koma na niveau ya kokomisa bavaleur nyonso oyo bato bazali pene na yo. Kolimite pensée na yo kaka te na koloba ntango mosusu pasteur nde mosali na Nzambe. Lelo soki bayindo bazangi bososoli ya malonga, lelo soki bayindo bazali mal orienté, ezali ntango mosusu baye oyo tozali kokumisa, oyo tozali ntango mosusu koconsidérer basali na Nzambe, lolenge oyo bamemelaki biso. Ndenge tolimboli ete mosala ezali likabo oyo ewutaka epai na Nzambe mpo na kosunga bato, mais mosala oyo ntango mosusu bapasteur bazali kosala ezali mosala oyo ezali kosunga bato te. Ezali mosala oyo ekumbi mabele ya Afrique na kati ya colonisation. Ezali mosala oyo ekumbi désorientation ya loposo moyindo. Ezali mosala oyo ebomi likabo ya bayindo. Esika oyo ovanda, ntango mosusu okumisa bango, kumisa ntango mosusu cordonnier, po ntango mosusu ye mosala oyo azali kosala nde ezali kobatela yo. Mais oyo tozali kokumisa, bapasteur tozali kopesa ntango nyonso lokumu, bazali bale oyo na kati ya bonzambe oyo ekumbi bayino na kati ya nkokoso to na kati ya pasi. Yango lelo mfumu Kusu baye na ntina ya koteya biso bayindo mpo bazongisa biso na bavrai valeur na biso, mpo tozonga baye oyo tokoyeba ete tata mokeli akokela na biteni nyonso ya bokeseni, na politike, na science mpe na religion. Ntango nyonso moto akotelema, atelemi na eteni ya politike, ye nde mosali na Nzambe. Atelemi na eteni ya science, ye nde mosali ya Nzambe epai na biso. Atelemi na eteni ya religion, ye nde mosali na Nzambe. Oyo likanisi ekozala kaka moko mpo na komema tombwa na kati ya esika oyo bapesi ye. Tobandi mosuni na molimo etravaka toujours en collaboration mpe koka bokokokisa etinda ya tata mokeli. Nandimi te âme, esprit na corps ya moto soki ekabwani, moto akozala lisusu na bomoi te. Mpo moto akoka bokozala na bomoi ya malonga, esengeli âme na esprit na corps na ye ezala uni. Lolenge moko tolimbolaki ete science, religion, politique ezali botata mokeli kati na bato. Na boyokani na yango nde ekosala ete mokili ekoka bokotambola malamu. Yango mpe balikabo ya bato na biteni ya bokeseni, na science, na politique nde na religion, yango ekotambusa malamu ekolo na bino. Bayeba ye na eteni ya religion bazali basimbi conscience ya bato. Bayeba ye na eteni ya politique basimbi ekamelo ya bato. Bayeba ye na eteni ya science basimbi komonisa misala na kati ya bato. Toza na eteni moko te tokolobaka te bango nde basali ya Nzambe, oyo nde basali ya Nzambe te. Te, na botata mokeli ya solo esengeli toconsidérer bato na biteni nyonso ya bokeseni. Moto ase présenter partout oyo akose présenter, na science, na religion to na politique, biso esengeli tozala na considération na bango. Esengeli ntango ovandi esika oyo ozali to esika oyo otambolaka, kolanda likabo nyonso oyo okomona moto aza pembeni na yo, esengeli okumisa yango mpe obatela yango. Yango komona na kati ekolo na biso mingi bavaleur ya bato tokonsideraka yango te. Tokonsideraka bavaleur ya bato te. Soki nde pasteur oyo, oh, bato batelemi, bakotia makoki nyonso en jeu mpo moto akoka bokotonga église ya monene. Mais soki moto atelemi na likabo moko songolo mpo akoka bokomonisa mosala moko, ndakisa na eteni ya cordonnerie, okomona bato bakotia makoki te mpo bamoneka bongo bongo. Moto oyo azali kolona mpo aleisa bato, bato bakotia makoki te mpo basunga ye, mpo bazoconsidérer ka bongo. Mais soki toyebaki ete ezali botata mokeli kati na ye to bonzambe kati na ye na eteni oyo ya ye mpo akamba biso to aleisa biso to asunga biso, tolingaki kotia bango maboko mpo bakoka bokotombola to bamonisa mai oyo tata mokeli atie kati na bango. Bandeko balandi na bino, baye bozali, bino bazali kolanda biso to bozwi libaku ya kolanda biso, toyeba ya solo likabo. To mosala ezali mai oyo Tata Mokeli atiaka kati na bato. Donc tant que ovandi, tant que ozotambola, tant que ozokanisa, tolongola na makanisi na biso, to effacer vraiment na makanisi na biso mai wana tozalaka nango na kati ya moto na biso, ete mosali na Nzambe eza kaka moto atelemaka liboso ya bato mpona koteya. Tolongola vraiment eloko wana na makanisi na biso. Toyeba ete mosali na Nzambe ezali na badomaine nyonso ya bokeseni. Bodomaine nyonso ya bokeseni nde ezali kosala botata mokili kati na biso. Moto azala coordonné, considere ye, tombola ye, batela ye, linga ye, tia makoki mpo na kotombola likabo wana. Moto azala alanga nzembo lolenge mpe se moko. Tobandi na ne 71 na politique ya retour à l'authenticité, ezalaka na langa nzembo moko atelemaka, abimisaka mpe nzembo oyo ebotaka mpe revolution ya makasi. Nakomitunaka, moto ayembi nzembo ya bongo erévolutionne tant de personnes oyo ntango mosusu lolenge balandela ye eza lolenge balandelaka politicien te. Lolenge balandelaka politicien te, kaka nzembo oyo ayembi ateyi bato ebele ya bato kino lelo. Nzembo wana soki obeti yango, makanisi ya bato ebalukaka. Nakomitunaka, Nzambe, nakomitunaka, loposo moyindo ewuta wapi? Balanga nzembo mosusu bayembi, bateyi mateya ebele ya banzembo kaka oyo elamusi lisusu bato makanisi. Yango tolobi na biteni nyonso ya bokeseni, moko na moko azali kosala mosala oyo kolanda likabo Tata Mokeli atiaki kati na ye. Soki ase retrouve na eteni ya balanga nzembo, akoteya biso na nzela ya banzembo. Okomona banzembo ebele. Nakomitunaka, loposo moyindo ewuta wapi? Na nzembo ya Kolo Gentil, omona wapi zando nini omona mosombi apesa talo? Na nzembo ya Droit de vivre, bayemba mpe mai oyo ebandi kolamusa makanisi ya bayindo. Wana ezali bateyi, basali ya Nzambe na eteni ya balanga nzembo. Elingi koloba ete eteni na eteni ezali kokompoze bonzambe kati na bato, basali ya Nzambe na kati na bato. Liteya oyo ozwi te ntango mosusu na moteyi na liboso ya chaire, mais okoki kozwa yango epai ya langa nzembo. Mais elanga nzembo a se retrouver ntango mosusu te na eteni ya religion directement. Miziki ekei ntango mosusu na eteni ya science, mais maye oyo abimisi kuna eteyi na bato baza na politique, eteyi na bato baza na kati ya religion. Bandeko balandi Vuvambu Television, ezali etando oyo ekolamusa bayindo na pongi. Ezali etando oyo ekolongola biso na biloko mosusu tozalaka nango na motu sans que toyebaka ezali mai ya mabe, manque ya considération ya bayo baza pembeni na biso. Ozomona kaka te likabo oyo ya ye ezali ya mosuni, ezali ya Nzambe te. Te, eza na likabo moko te ezalaka na mosuni. Likabo nyonso yambo ese manifeste na mosuni ewutaka epai ya Nzambe. Elingi koloba ete na biteni nyonso ya bokeseni, baye banso ena bazali kosala mosala ya Nzambe. À part tokoloba ntango mosusu baye oyo bakumbelaki biso message oyo ekumbaki loposo moyindo na kati ya esclavagisme, bango bazali kosala mosala ya Nzambe te. Bango bazali kosala mosala ya Vatican na ntina ya kolalisa bayindo pongi. Wana ezali message oyo bamissionnaire bayaki nango na ntina ya kolalisa bayindo pongi, oyo lelo ezali repandi na baeglize nyonso ya bokeseni. Bango ena nde bakolisa na likanisi ya bato ke mosali na Nzambe ezaka batelemaka liboso ya bato. Yango ekumbaki facilité ya kofinga chef de l'État, ntango mosusu ya kofinga ministre, ntango mosusu ya kozanga considération liboso ya baministre to liboso ya bakonzi ya ekolo. Soki toyebaki ete chef de l'État aza mosali na Nzambe. Nde lelo biso bato tozalaka ntango mosusu na bokebi ya kofinga to ya koloba maye malongobani te liboso ya chef de l'État. Soki ntango mosusu bayebaka ngai lokola basenga ministre quelque part naza mosali ya Nzambe, esengeli nasala makasi mpo bayonga na ye kokamba bamonisa to bakambama malamu. Ntango mosusu tozangaka te koconsidere bavaleur oyo Nzambe atie kati na biso. Na bino bandeko boza na eteni nyonso ya bokeseni, bolata likanisi oyo wana, pamba te emission Makanisi ya Bato eye kolongola makanisi nyonso ya bosoto, kokumbela bino makanisi ya malamu oyo ekosala ete ntango nyonso ozali kovanda to kotambola, tokumba maye ya malamu liboso ya bato. Yebaka ke oza cordonnier, lobaka ke naza mosali na Nzambe. Na eteni ya cordonnerie, esengeli napusa makanisi na ngai mosika, namonisa bisalelo na ngai oyo ekosala ete nabatela makolo ya bato. Mpo na nini te nasalela bango ba ceinture ya kitoko, namonisa biyebiso ya kitoko oyo eteni na ngai ezali bongo kosala? Ozali couturier, ozali modeliste, nini esengeli nasala mpo namonisa likabo oyo Nzambe atia kati na ngai, natombola yango mpo bato bakoka bo kozala to kobenefisie na likabo oyo Nzambe atia kati na ngai? Ozali mopanzi sango, sango nini ozali kokumbela bato? Ya kolamusa bato bayindo to ya kolalisa susu bayindo na pongi? Kumba sango ya kitoko oyo ekolamusa bayindo na pongi, oyo ekokumba un plus na esika oyo ovandi. Ozali alanga nzembo, mpo na nini te? Ya solo bandeko balandi, mosali ya Nzambe eza kaka te oyo atelemi liboso ya bato mpo na koteya. Me na badomaine nyonso totangela bino aya bokeseni, bango nde bazali basali na Nzambe. Soldat azala na confiance, ozali mosali na Nzambe kaka ndenge osimbaka mandoki na wana mpo na kobatela ekolo. Tata mokeli to Nzambe apesa likabo wana pai na yo. Solo bandeko balandi, tolobaka bino ntango nyonso, Vovamu Television ezali etando ya kolamusa bayindo na pongi. Lelo tolobelaki nani nde mosali na Nzambe. Solo na bino baye bozwi libaku ya kolanda biso, tobanzi soki omoni ndeko pene na aza coordonné, obaki te coordonné aza mosali na Nzambe. Soki omoni ajusteur pene na yo, olobaki ajusteur aza mosali na Nzambe. Soki omoni chauffeur pene na yo, okolobaki chauffeur aza mosali na Nzambe. Soki omoni mpe molakisi to motangisi pene na yo, okolobaki ye mpe aza mosali na Nzambe. Na biteni nyonso ya bokeseni, tolongola likanisi pene ya biso ya koloba kaka edi moto atelemi liboso ya bato azoteya, ye nde mosali na Nzambe, mpo tokoka bo kokóma na niveau ya kolimbolela bino maye oyo ya kotalisa bino oyo, pamba te ebele ya bato babombelaki bato conscience oyo ezali mpo mokobi misala ya 1921 baye kotangisa biso, baye kolongola biso na kati ya ignorance ya kolongola moto moyindo na likanisi ete oyo kaka atelemaka liboso ya bato nde mosali na Nzambe. Te, na biteni nyonso ya bokeseni, bango nde basali na Nzambe. Bandeko balandi, tobanzi soki bolandaki biso na kitoko, son ya kitoko, image ya kitoko. Tolobaka bino ntango nyonso, moto oyo akoti na cuisine mpo akoka bokolamba, ntango mosusu akozika, ntango mosusu akozoka, mais souci na ye ezali ke baye oyo baza na salon to baye baza na ndako to bana to libota bakoka bokolia biloko ya kitoko. Lolenge moko mpe biso, mpo emission koka bokokomela bino ya kitoko nyonso, ezali mpo equipe technique ya Vuvamu Television babimisaki makanisi na bango, babimisaki mayele mpe bwanya na bango ya kosala ete biso tokomela bino na kitoko nyonso yango. Mpo na nini te tozongisa matondo epai na bango mpe matondo epai na bino oyo bondimaki kolanda biso, bolingaki bobima bobi te, nalanda nanu tata oyo, nini yango akoloba lelo? Tozongisi matondo epai na bino. Na nsima ya kamera tozalaki bongo na Nekwaku Maisha, basungamaki na tata Ntimba. Bango nde basalaki ete tomonana na cadrage ya kitoko boye liboso na bino. Mpo na nini te na baye banso oyo bandimaki kozika moto mpo emission oyo ekomela bino na kitoko nyonso, biso na bino. Tokutani na mbala ya nsima. Kimia ya Fumu Kimbangu na eleko oyo ya santa eyingela na mabota na bino banso.